Ramadan ya mamizilmo ici le mokolo lelo ba bandaki yango uto mokolo ya le 2 kino mokolo lelo bazalaki na losambo c'est-à-dire kolia na pokwa Ramadan eli kolobani ni laksi ni le kala kende ni quelques éléments de réponse na reportage oyo ya héritier Lukuji. Du 2 avril 2022 au 2 mai 2022 ba mizilman ba kotaki na mabonde li oyo ba bengi yango Ramadan. Ramadan yango esalaki un mois ya losambo lelo oyo bauti kosil sa Ramadan epai na bango ezalaka nde fête ba celebraki yango na 7e rue alimete na place commerciale na yango Imam Jibril oyo azali responsable ya mosquée a pesaki mo exhortation mokie bolanda to yake na place commerciale to yinde ko fêter fête na biso ya souka ya Ramadan souka ya Karem. Parce que camarade Ramadan ezali sanda ya arabe ezali 9 mois ya sanda arabe ya arabe ko Ramadan oyi nga ko baka ke e uti na moye zai ko baka chaleur moko intense mais katikati ya 9 mois na ba musulman de ba sala ka karem yango biso ba musulman to sala ki karem nzamba e bisaki biso to telema na botu to telema ki to kanga to ni peksa ko lia na komela na moyi to tikaki ba peksa iba tuna ba désir sexuel na moyi to tikaki yango. Oh non, son zamba pexaïf sous tout cas qui a le droit de fungoli, de tiki boye, de colia na moi, de comela na moi. Mais l'enseignement au toujours qui yango, et c'est ce qu'on te mettre en pratique. Tout tant que ça va musulman, tout ça en a bolingo. Tout ya qu'on s'appelle en abilamba à sikate, mais moté ma yamou indoté. Tout s'appelle à moté ma navisse à la pembe, nate bape, tout ça en a bolingo 4-4 navisson. Ba musulman non sur Kisasa, ba musulman non sur Congo, te ba ke biso ba musulman, tout ça l'éco sambe la kakanzambe moko. Biso ba musulman tolongola boka bwani katikati na biso to zalande na bomoko soki to zaina bomoko nde nzambe akotambulsa religion na biso okende liboso mais soki to zaina boka bwani na koinana oyo wana ezali penda islam penda autre to iko tangsa na ngoba tute sima ya exhortation oyo imam apesa gipe message pona koyebisa na ba musulman nyonso baza na bolingo bakangama toujours na bolingo ba demeurer toujours na bolingo parce que bolingo nde ko sala ke mboke kende liboso misana mboke kende liboso bazwa benediction.